Mbote mbote bana na Nzambe, mbote mbote ba mama, ba tata, ba noko, ba yaya, bana pe baleki na ngai pe bana oyo ya ngai. Napesi bino lisusu mbote na kombo na Yesu, ngai Mama Kiese Fondation tosangana na ye lisusu. Na ye lisusu mpo na kosolola mwa moke. Mama Kiese ayaka na masolo ya kitoko. Mama Kiese Ayaka kaka mpo na kopesa kimia mpe kolakisa mutu nzela, selo mitindo Nkolo apesa ngai. Lelo balingami, tolingi toyeba na Yesu bokesani ezali. Peut-etre oza mutu oyo ba ignoraka na famille na yo, mutu oyo babuakaka, mutu oyo azalaki na tina te lokola Jephtin. Donc babuaki yo vraiment ozali na tina te. Mais tant que na Yesu bokesani ezali, Yesu azui yo, apesi yo valeur, ndenge apesa pe valeur na nga mama Kiese, Yesu alokoti ngai, apesi nga valeur bisika nga nazalaki ya kokawuka. Peut-etre ndeko na nga mwasi pe ya mobali ozali ya kokawuka, mais Yesu azui yo, apesi yo valeur. Esengeli sikoyo bokesani ezala na kati ya lisanga, na kati ya libota na yo to na kati ya ndako na yo. Balingami, soki ondimeli Yesu, kotikala lolenge wana te, changer comportement. Soki ondimeli Yesu, balingami, kotikala na banzela na yo te, changer banzela. Esengeli mutu nionso oyo ayebaka yo na moyibi tango amoni yo, akamwa. Esengeli mutu oyo ayebaka yo na nzala soki amoni yo na costume, akamwa. Esengeli mutu oyo ayebaka yo na masano soki amoni yo, akamwa mpo ete osimba liloba ya Nzambe na maboko na yo, osimba liloba na Nzambe na monoko na yo to na kati na motema na yo. Bato oyo bamonaka yo koteyaka sango malamu na ba aventure, bato wana bamona ke ya solo ndeko na biso na kati ya ndako abongwani. Ya solo balobi ke prophète bandimaka ye te na ndako na bango. Peut-etre nga pe mama Kiese na ndako na biso bandimaka ngai te, mais ngai nakosala oyo Nzambe apesi ngai nasala. Ndenge moko na yo ndeko oyo ngai naye kolendisa lelo. Mosala Nzambe apesi yo ezali mosala ya soni te. Apotre Paul azali koloba, nateyaka liloba na Nzambe, nayokaka soni te. Po ete soki oyoki Nzambe soni, Nzambe pe akoyoko soni. Malgre ozalaki moyibi, ba miyibi pe bateya liloba na Nzambe. Apotre Paul balingami, azalaki assassin, na ba eglise abandaki ko assassiner, na ba eglise abandaki koboma, abandaki kokweyisa balingami. Peut-etre ebengamelo na ye ezalaki lolenge wana. Mutu na mutu abengama na ndenge na ye. Mutu mosusu abengama lokola moyibi, abandaki koyiba balingami, na nzela ya moyibi Nzambe akutani na ye. Ndenge apotre Paul akutanaki na Nzambe na nzela Damasi balingami. Peut-etre yo pe mokolo moko okutana na Nzambe na mbetu ya libala ya batu, esika yo okeyi ko coucher na mwasi ya batu, oyambi Yesu kaka esika wana, Nzambe a confondre yo. Yango wana balingami, soki bomoni moto azalaka moyibi, soki bomoni moto azalaka ndumba, soki bomoni pasteur wana abandaki kosala ekobo na kati na eglise, Nzambe atomboli ye, ezali passe oblige oyo Nzambe alekisaki ye mpo na mokolo moko asala mosala ya solo. Lelo tozali na mokanda ya Mark 3, 20, 21. Teme na biso ezali, Na Yesu bokesani ezali. Ndenge nawuti koloba, na Yesu bokesani ezali. Kotikala bongo te ndeko na ngai. Kotikala moyibi oyo ozalaka te. Kotikala na image wana ya moyibi te. Kotikala na image wana ya mwasi ya ndumba te. Okomi changer. Changement donc ekoti kati na yo. Buaka misala wana nionso. Buaka makanisi na wana nionso. Isaia 43 alobi na biso ke tobosana nionso ya kala oyo eleka na verset du 7 à 18 balingami ke tobosana nionso eleka na passe, tozwa passe te tovandisa yango lelo, tozali present neti lelo balingami toza mokolo mosusu, lelo tozali le 12 alleluia lelo toza le 12 aout. Lobi ezalaki le 11 mais lobi oyo ekoya ekozala le 13 balingami. Kotikala kaka lolenge wana te. Changement faut ekota kati na bomoi na yo. Mondimi akesana na bato mosusu. Esengeli tokesana na bato mosusu, balingami. Mondimi kesana na bato mosusu. Mondimi kesana na libota na yo. Baoyo bayebaka yo, identité bayebelaka yo, image bayebelaka yo. Esengeli, balingami, ochange. Sala bokesani na libota ya baninga. Sala bokesani na libanda. Sala bokesani bisika nyonso yo olekaka. Nayebi ke mpo na Yesu, haleluya, bakoloba mpe haleluya, bakomituna eloko nini ekomisi yo boye. Zala na changement. Changement ekota kati na yo. Bakoloba komi boye mpo na nini? Eske akomi mutu ya liboma? Mais yo okomi mutu ya liboma na fulu te, okomi mutu na liboma mpo na kolanda Yesu Masiya. Landa Yesu Masiya mpo nobika, balingami. Landa Yesu Masiya mpo oyeba ntina ya Yesu. Landa Yesu Masiya mpo nobika. Landa Yesu Masiya mpo napesaka yo bomoi. Landaka Yesu wana oyo azali na nzela ya solo. Ndima libota na yo, haleluya. Ndima libota na yo baloba te eza yo te. Libota na yo bawanga na yo, mais Nkolo asimba yo na loboko na nguya, haleluya. Bandeko na biso esengeli bawanga na biso, balingami. Ntango ndeko azali kowanga na yo, yo kuna na Yesu esengo ezali komata, haleluya. Peut-être bayebelaka yo na kindumba, obongwani. Peut-être bayebaka yo soki okei na ndako ya bato, ndeko na nga mobali oyo abandaki kobangola na baporte ya bandako ya bato, okomi évangéliste. Balingami, kotala oyo eleka nsima te. Isaïa 43:17. Kotala oyo eleka nsima te, kende liboso, haleluya. Toza na temps passé te, balingami, toza na temps présent. Ndenge tozali na temps présent sikoyo, tala futur na yo liboso, aleluya. Soki obandaki kokoka kobala te, kanisa libala. Soki ondimaka te ke na vie na yo okobota, kanisa kobota. Soki ondimaka te na vie na yo okotonga libota na yo, ekamwa yo, bavoisin bakamwa yo, bato ya balabala bakamwa yo, bato bayebaki esika obandaki kovanda na se ya nzete kobeta badami wana bakarte, balingami, bakamwa yo. Kotikala ndenge wana te, balingami, avance. Vie ezali kokende liboso. Mo ya vie ezali kaka mokuse, mais vie ezali kokende liboso. Vie ezali kotelema te. Mobola azali kovivre, balingami, moto ya mbongo azali kovivre. Na ntango Nzambe atomboli yo, na ntango Nzambe atelemisi yo esika yo olalaki, esika yo ovandaki, pambola Nzambe wana po ete azali na bomoi, haleluya. Ezali na makambo ebele, balingami, tokoki kopambolila Nzambe. Mabota na biso babosana liboso, haleluya. Mabota na biso ebosana oyo biso tozalaka. Totala bozambe, haleluya. Tia Yesu liboso na yo, tia Yesu liboso ya nyonso oyo ekoya na pokwa, oyo ekoya na moi, oyo ekoya na butu. Komata liboma mpo na Yesu, balingami. Komata moto ya liboma mpo na Yesu wana. Yesu alongoli yo na esika ya pasi. Yesu alongoli yo na bokesani. Yesu alongoli yo na banzela pambapamba. Yesu oyo akangoli yo, haleluya. Mabota na biso baluka biso ndenge balukaka Yesu na Jerusaleme. Yango ndeko na ngai azalaka mikolo nyonso, lelo akei wapi? Ndeko atelemi, akomi évangéliste. Ndeko akei koevangelize na wenze, bazobamba yo mabanga. Kotala mabanga wana bazobamba yo te. Soki bayebaka yo na wenze, yo bandaki kokende koyiba, change identité. Tant que Nzambe moto achange identité na yo, kotikala na soni te. Avance mpo na identité wana Nzambe apesi yo, identité ya kimia, identité ya elonga. Moto oyo azalaki na fulu, balingami, ntango namonaka moto ya liboma azali koteya Bible, mikolo elekaki, tata moko vraiment ya liboma azali kopasula sango malamu. Toyebi te, balingami, azalaki mosali na Nzambe, akendaka kozwa kisi, yango ekomisaki ye liboma. Abandaki kososolisa mbotama ya Jean Baptiste na Jésus Christ. Balingami, Nzambe oyo azali na lola ayoka biso bato mawa. Moto ya ndenge wana, nayebi te soki Nzambe azopesa ye inspiration, soki mpe azalaki mosali na Nzambe, soki mpe akendaki kosimba. Balingami, tomilengela na ntango soki ekoki nanu te kokende kosimba te, koluka gauche à droite. pasi te, mais linga Nzambe abongisela yo nzela na yo. Nzambe wana ayebi na se ya nzete ya baoba yo ovandaka, akoya kotelamisa yo. Nzambe wana ayebi k'Antonio ozali na capacite otanga, mokoma zoba na se ya nzete. Nzambe wana, zala kaka wana, tant osalaka na yo mabe te, akoya kotelamisa yo, akopesa yo mosala oyo yo okosala. Lobi bato bayebilaka yo na mataba bakomona yo olati costume. Yango nde balobi bokesani na Yesu ezali. Esika ovandaka na se ya nzete, koboya makomi te. Bondela Nzambe, lipamboli na yo ekokuta yo kaka wana na se ya nzete. Hallelujah. Mabota na biso baluka biso ndenge balukaki Jesus Christ. Jesus Christ atikali na temple, na kati ya temple na age ya 12 balingami. Hallelujah. Na Liki 2 49 baboti na ye bakendaki koluka ye. Hallelujah. Nyonso oyo Marie alobaki na Jesus. Hallelujah. Bato mosusu bayebaki yango te. Zala moto ya kobomba sekele. Nzambe alongoli yo na se ya nzete ya baoba, bomba sekele. Hallelujah. Nzambe alongoli yo na se ya mai, bomba sekele. Nzambe akutani na yo na nzela ya Damas, lolenge akutanaki na yo. Zela Ananias balingami aya kotelemisa yo mpo miso na yo efungwama. Miso ekangamaki, miso ezipamaki balingami. Ananias akouta wapi? Ananias ya libota na yo, Ananias ya libota Nzambe aya kofongola yo miso lokola apôtre Paul balingami. Tu restes pas le même, kotikala lolenge wana te. Haleluya. Bible ezali koloba Yesu abongwani te, Yesu azali kaka lolenge wana. Yo mpe kotikala lolenge wana te. Bongola motema ndeko na ngai, tika ekobo ndeko na ngai, tika moyibi ndeko na ngai, landa 10 commandements. Tala makomi oyo eloba na Exode 20 na verset 13 balingami tina 17. Bible elobi koyiba te, koboma te, koloka te, kolula te, kobotola eloko ya moninga te, kobotola mwasi ya moninga te, mwasi kobotola mobali ya moninga te, kolula ndako ya moninga te. Balingami, na ntango okuti moninga na pasi, pambola Nzambe. Na ntango okuti moninga na pasi, sambela Nzambe, luka elongi ya Nzambe, pesa ndeko na yo kimia, tia ndeko na yo na mabondeli, belela Yesu azali na bomoi. Bokesani ezala esika nyonso biso tokokende, esika bazali koadorer, nakoti na adoration, esika mabe ezali, nakimi mabe, esika bazopambola, napamboli, esika bazomaudire, nakozala wana te balingami, esika bazoyiba, eza nzela na ngai te, esika bazosala kindumba, ezala nzela na ngai te, esika bazali kotiola, ezala nzela na ngai te, esika bazali koseka bato bazali konyokwama, ezala nzela na ngai te. Mais nga nzela na ngai, nzela na yo balingami, ezala ya kopambola, ezala ya kotelemisa, ezala ya kokweyisa te. Tonga ndako na yo etelema balingami, tonga lingomba na yo etelema, kotonga lingomba na kokweya te, kotonga lingomba na moyibi te. Telema balingami, sala mosala ya Nzambe, pambola Nzambe, loue, haleluya, loue l'Éternel, parce que azali Nzambe. Haleluya. Mabota na biso ekoluka biso balingami. Tikake mabota na biso bayeba biso lisusu te ndenge bawanganaki Yesu. Balobi oyo azali mwana ya charpentier, mais oyo azali charpentier, oyo azali mwana ya Joseph akomi na liboma, mwana Joseph akomi na liboma. Jésus Christ azalaki liboma te, Jésus Christ azalaki motindami, mais bandeko na ye na kati ya ndako na bango babosanaki ye balingami, bayebaki ye te, bayebaki te ke nani azalaki liboso na bango, po ete bayebaki nguya na Nzambe te, bayebaki bokonzi na Yesu te balingami, bamitungisaki, bamitungisaki. Haleluya, po ete bayebaki te Yesu Masiya azali Nzambe, Yesu azali na bomoi, Yesu abongwanaka te. Même bawanganaki ye, atalaki bandeko na ye te, mais réponse apesaki bango: prophète bandimaka ye te na ndako na ye, prophète bandimaka ye te na ndako na ye balingami. Yo mpo babandaki kobenga brouilleur balingami, basekaka yo ntango otiaka Bibilia na se ya lipeka, ntango ozali kokende kosambela, ntango ozali kokende koluka elongi ya Nzambe balingami, na Bible na yo na sa lipeka, mbongo ezali te, bana kasi bazotiola yo, baleki bazotiola yo, mama bota yo azotiola yo, mais Nkolo, haleluya, abombisa yo mbongo kati na motema, otambolaka na mbongo kati na motema, mbongo eleki bambongo nyonso, mbongo ebomaka na nzala te balingami. Haleluya, aza Nzambe likolo na nyonso. Yango wana bokesani faut ezala balingami na baoyo badoraka Nzambe na baoyo badoraka Nzambe te. Bokesani wana faut ezala balingami. Wana Bible ezali. Azali koloba na biso na Malachi 3:18, haleluya, Malasi 3:18, ke bokesani ekozala na baoyo basalelaka ngai na baoyo basalelaka ngai te. Ndenge Jesus Christ na Liki 2, bokesani ezalaki na bambuta moto akutaki na temple ya Jerusalem. Ye ko mwana moke, balingami, alataki, haleluya, alataki nguya na Nzambe. Bamikolo babandaki comprendre ye te, babandaki koyeba te nini ezali koleka. Nzokande azalaki, haleluya, azalaki Nzambe, azalaki likolo ya banzambe nyonso. Gloire à l'Éternel. Esika nyonso kozala, bakamwa yo. Esika nyonso bakozala, bandimake ya solo, haleluya, ozali mwana na Nzambe. Esika nyonso yo kozala, bamona yo. Gloire na Nzambe mata esika nyonso yo kozala, nkembo na Yawe mata esika nyonso yo kozala, nguya na Nzambe mata esika nyonso yo kozala. Haleluya, tu es le même, le roi des rois, le roi des tribus de Juda, incomparable, digne de louange et l'adoration, le Dieu créateur, le Dieu tout-puissant, le roi des rois, le prince de la paix, le prince de la gloire. Seigneur, tu es digne de louange, tu es digne de l'adoration, tu es digne de te louer, tu es digne de t'exalter, papa. Yahweh, natomboli kiti na bonzambe, parce que yo nde ozali Nzambe. Balobi na ngai na makomi na Malachi 3, haleluya, tozali na mokili oyo, mais tozali bato na mokili te. Bokesani esengeli esanga, haleluya, bokesani esengeli ezala, haleluya. Nake na restaurant, balingami, bamisusu bazali komela Coca, bamisusu bazali komela bière, mais nga nameli Coca na mai. Bokesani esengeli ezala. Biloko ezali na bamagasin, ezali na bokesani, ekabwana na deux parties to trois parties, mais mutu na mutu, ntango akɔtaka magasin, asombaka eloko etali na part na ye. Balingami, bokesani esengeli ezala. Tokesanisa kolia na biso, tokesanisa kolata na biso. Elamba nini nakolata? Nakolata collant to nakolata pantalon? Nakolata mini jupe mpo nakolata, haleluya, jupe ya molai? Nakolata mini robe to nakolata robe ya molai? Balingami, bokesani ezala na makambo nyonso, na nzela na kolata, na nzela na kotambola, haleluya, bokesani ezala. Même babottes oyo totiaka, balingami, ezali kokweyisa biso, ezali kokweyisa biso, balingami, mais esengeli bokesani ezala. Natie botte mpona kopesa gloire na Nzambe, mais natie botte mpona kokweyisa mibali na nzela te. Apôtre Paul na mokanda Timote alobela botte. Apôtre Paul na mokanda Timote alobela suki. Mwasi na Jerusaleme azalaka na droit ya kotelema te mpona badésobéissance, azalaka na droit ya kotelema te liboso ya mibali, balingami. Mais Jésus Christ, ntango ayaki, ayaki kolakisa biso solo, ayaki kokufela biso na masumu. Na ntango wana, balingami, ya Ancien Testament, esengelaki batumba mwana meme mpo na kopesa Nzambe mbeka, haleluya, mpo na libonza ya komikitisa. Balingami, ezalaki mwana ya meme. Mais na ntango na biso, toyaki kozwa ta ya grâce, balingami, mpo ete mwana na Nzambe ayaki kozwa masumu na biso, ayaki kokufela biso na masumu, ayaki kolata masumu na biso, akufaki na ekuluzu, atangaki makila, ekoti ya nzube na motu, mopanga mopanzi na ye, maboko mpe makolo condamné. Balingami, wana ezalaki mpo yo na ngai tokangolama na masumu mpe na mabota na biso. Yango wana bokesani ezalaki, balingami, Ancien Testament na Nouveau Testament. Ancien Testament, mibeko ezalaka ya kotumba nyama, mais Nouveau Testament ekomaki makila ya mwana na mpate oyo eyaki kosopana. Yesu ayaki kolakisa biso bolingo, balingami. Yango wana esika wana esengeli bokesani ezala. Tokesanisa makambo nyonso ya mokili oyo, balingami. Yesu na bayekoli, haleluya, mama ya Yesu na porte, balingami, mama ya Yesu na porte wana. Yesu azali na kati ya lisanga ya bana na Nzambe. Ndenge badisciple basanganaki na chambre haute na Acte 2 na verset 4, balingami, ndenge mpe Yesu Masiya azalaki na chambre haute na badisciple, balingami, Yesu na bayekoli, haleluya. Lisanga malamu ezali lisanga ya bayekoli, lisanga ya bana na Nzambe, lisanga ya adoration, lisanga ya louange, lisanga oyo bazali kotatola nkombo na Yesu. Balingami, okota na lisanga nini? Bokesani ezali kote nini? Lisanga nini yo okota ya milangwa? Haleluya! Soki bosilisi kisangala mobimba ya masanga te, bokotelema te. Balingami, olumbaka solo ya masanga ole ozala solo ya molimo na Nzambe. Okóma na solo ya masanga ole olata liloba na Nzambe. Balingami, mais awa Jésus Christ na kati ya ndako na bango, na Marc 3 31 35, azalaki na badisciple na kati ya ndako, babandaki kolouer, babandaki koadorer. Baye kobetela bango porte, balingami, ke libota na yo ezali na libanda. Mais Jésus Christ amitalaki: natiki libota libanda te. Balingami, tozwaka mosuni oyo te, tosangisa yango na maloba Nzambe. Haleluya! Bamama ya Yesu ezalaki mama ya mosuni, mais na kati na molimo avandaki na bayekoli na kati ya temple, avandaki na kati ya baenseignement. Azali koyoka porte ezali kobeta, bazali koluka Jésus Christ na libota na ye. Makambo alobaki, haleluya: nayebi bango te ngai. Baoyo ngai naza na bango, baoyo nayebi, eza baoyo tozo kopartager liloba na Nzambe. Bokesani esengeli ezala. Balingami, libota etikala part, bunzambe mpe kenda part. Na kati na libota na nga, soki bakosambelaka te, mais ngai Makiese nakosambela. Tata na mama soki bandimela Nzambe te, ngai Makiese nakosambela. Soki tata na nga afongola lingomba, lingomba na ye ezali na baaventure, ngai Makiese nakoluka esika mpo nasambela Nzambe azali na bomoi. Soki papa na ngai asambelaka nzambe ya bikeko, Abraham atikaki bikeko ya tata na ye. Ntango Yesu Masiya abengaki ye na mokanda ya Genese, alobaki te ke nakotika papa na ngai te. Atelemaki omemi te, amemaki papa na ye omemi te, atambolaki omemi te, abukaki baidole. Tozotala na mokanda ya Gedeon 9 to 7, Bible ezali koloba na biso ntango Gedeon andimelaki Nzambe, abukaki, haleluya, abukaki temple ya baidole ya papa na ye. Balingami, yo mpe bokesani esengeli ezala. Ntango yo comprendre, memi lumière na kati ya ndako na bino, mema lumière na libota na yo. Balingami, mema lumière na ndako ya papa na yo, mema lumière na libota na yo. Longola libota na yo na molili, longola libota na yo na maladie. Haleluya! Bokesani esengeli ezala. Nabimi libanda, nake koyamba Yesu Masiya, naye kokuta baidole na kati ya ndako na biso. Baidole wana faut ebima au nom de Jésus. Baidole wana faut ebukana au nom de Jésus. Libota na nga faut eyamba Yesu. Soki bakondimela Yesu, bakobika, mais soki balingi kobika te, salut eza individuel. Balingami, haleluya, Nzambe akotikala lolenge wana. Nzambe bakochanger ye na libota te, Nzambe bakochanger ye te akoma idole. Il est inchangeable. Balingami, akozala Nzambe, akotikala Nzambe mpo na mikolo nyonso. Yango wana esengeli bokesani ezala. Haleluya! Tikake mabota na biso eluka biso. Alobi na 1 Corinthiens 6 17 ke oyo asangani na Yesu Masiya akomi mwana na Nzambe, asangani na Molimo Mosantu. Mpo na bokesani ezala, esengeli yosangana na Molimo Mosantu. Mpo na bokesani ezala, esengeli yotika milango ti. Mpo na bokesani ezala, esengeli otika lokuta, otika kocoucher na bato na bureau. Mosali na Nzambe, ondimela Yesu aza na bomoi. Soki omoni kobengama na yo te, arrête ti, zonga na yo ata na masanga, zonga na yo ata masanga. Balingami, kende komela masanga na yo, ekosala nango eloko moko te ti mokolo Yesu akobenga yo, ozongili nzela ya Nzambe. Na esika ozomela masanga, ozosala ekobo. Ekobo epekisami na Bible, masanga mpe epekisami na Bible. Mpo na bana ya Aron bamema sanduku ya mibeko, esengelaki basimba kopo ya masanga te, epekisami. Esika nzete ya Moïse ebandaki kolala na Aron na mokanda ya Nombre 17, balingami, masanga ebandaki kokota te. Ezalaki mitindo mpo na bana ya Aron, mokonzi ya Lévitique. Aron azalaki papa ya Balevitique. Balingami, mibeko oyo epesamilaki Aron, mibeko oyo epesamilaki bana ya Aron, eyaki na nzela ya Moïse. Avant Moïse amata na ngomba akende kokufa, balingami, esengelaki atikala koformer bana ya Aron. Mpo ete na ye na Aron bakundama te, balingami, bakufila na mosika. Yo okendaka eglise oza inchangeable. Liki 13:30 alobi, Bible elobi na biso na Liki 13:30. Liki 13:30 elobi na biso. Haleluya. Elobi na biso boye, Baoyo baza liboso bakozonga nsima, baoyo bazalaka nsima bakoleka liboso. Mpo na nini yo moto ovanda na eglise bambula na bambula, balingami, oza kaka inchangeable? Ozalaka kaka bongo, otangaka kaka bambula na kati na eglise. Eske mokolo nini okoyeba degre ya Molimo na Nzambe oyo yo oyambi? Changement ezalaka te epai na yo. Yo otangaka kaka bambula wana, kiti wana yo ovandaka eza kaka yango kaka yo okontaka. Esi bayebake papa Antoine, mama Antoinette ntango ayaka, kiti wana ezalaka ya mama Antoinette. Mokolo wana soki oza te, bayebi ke mama Antoinette na papa Antoni baza te. Yo okanisi kiti wana kokanga place nde okomi soso mpo novandela maki? Non. Soso pe ezalaka pe na ngonga moko soki maki na ye ba ebimisi bana atikalaka lisusu wana te avansaka. Soso avandelaka maki mikolo nyonso te, atelemaka te. Tu es le meme. Ozalaka kaka wana. Yo pe olingi okoma Yesu po obongwana te? Yesu abongwanaka te po ete azali Molimo balingami, bongo yo ozobongwana te po na nini? Yo ozobongwana te po na nini? Tomilengela, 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 mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu e. Tomilengela baba, tomilengela, tomilengela o, oh, tomilengela bamama, tomilengela baba, tomilengela. Mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu e. Tomilengela baba, tomilengela. Eske mokolo Yesu akozonga akokuta kondima? Esengeli tokesana. Ozalaka moyibi, tika moyibi. Ozalaki ndumba, tika kindumba. Ozalaki evangeliste ya ba aventurier, ya ba aventure, zonga moto, zonga na makomi. Isaïe 55 na verset 7 alobi na biso tozongela makomi. Tozongela makomi balingami, tozongela makomi. Zongela makomi. Soki ozongeli makomi, okobika te. Zongela makomi ndeko na nga mwasi. Zonga na makomi. Nga ndeko na bino Mama Kiese. Nalingi bino mingi balingami, naye lisusu kopesa bino lisusu mbote, nakomi na nga na suka. Tika ke Nzambe alola apambola biso, bokesani esengeli ezala. Conclusion na biso ezongi kaka ke bokesani esengeli ezala. Biso na mabota na biso pe na bato ya libanda. Tozala b'exemplaire bisika nionso biso totambolaka. Nzambe ya lola apambola biso nga mama kese fundasio tosangana nazoko sokipe na ba vevi bana etike bendika pe Nzambe ya lola apambola bino mama ya motema malamu to tata ya motema malamu oyebi mutu songolo asalaka musala oyo mama kiese azosala ata oye kopesa mama kiese te pesa mutu wana yo oyebi aza pembeni na yo okopambolama yo na libota na yo tosunga babola balingami tika ke Nzambe aza na bomoi apambola bino mama kiese atiki bino.